Oh, bonjour, bonjour, bon dimanche à tout le monde. Euh, nakende mosala nayebaki ke nazalaki sedile en tout cas tosali soki deux semaines toa na neige te awa mais avant-hier hier neige ekwei lisusu oyo mboka te oyo mboka te mpenza oyo mboka te oyo mboka te euh, ya gola naozongisa mafinga oyo ofinga nga epai ya sara tola na 2022 nabengi sara azongisela nga ngo nayebi te soki ezali ofinga nga tellement trop je t'ai jamais répondu parce que namonako bosoto ya gola bana misato obota tata tata mwana ya liboso komona esamata mwana ya liboso aza na ba 24 ans donc yo na nga toyaka age moko mwana soki akomi na ba 24 20 ans c'est-à-dire toa même génération ça oui nazongi nakende mosala nazalaki sedile nakomi kuna bahotel balobi bato bacancele ba ba réservation donc voilà voilà agola yagola liliane naa na nkombo no mobimba mamu na bino moto aliesa yo kindoki mwa bana yaya na yo ndeko no mosusu autaki angola na sida na ye ya gola ofinga nga na 2022 na bajuin si je me rappelle bien oleka na sara tola tv leki oyo ya nga oyo nga nakumisaka nga azalaka so nalingi nafinga sara tola nabengaka ye yaya naofingo toliaka naliaka na nkombo no pardon na mpiaka mikolo eh, eya nango teke oyo na ndenge akana yo kosilika te eh? tosekiseki na biso yoka ah ya nini nayebi te soki nazwa yo wapi c'est ça eza kwa ngai na bino abenga marilo na bi marilo naotumbo kaka kosilika te pado mwa mama voilà nauti mosala babengaki ngai nazalaki sedile disons bonjour bon, bon dimanche donc voilà eza lokola na bolimbisa eh? eza lokola nabengi marie lo mwaka ma mama chérie de moi mwasi ya bato ya rodrigue mm. papa rodrigue ndoyi ya mobali na nga nabi ya mwasi na na posa mwa baabone mwa bavieux mata mwa trek ekota yaya le 21 le 22 naosala mwa eloko moko bobe naotumbo kaka eh, kosilika te marilo asekaka ne kaka hey, ebongaka bongo guerre loyale sorry guerre loyale c'est ce qu'on appelle guerre loyale mais sikoyo ya bino motu lokola gola oza trop sale ma chérie en tout cas gola oza salite makasi c'est pourquoi j'ai pas pu hein j'ai pas pu à korépondre yo gola j'ai pas pu en tout cas j'ai pas pu hey mama ye malili makasi neige ekweyaki banda lobi eh. tosali soki deux semaines neige ezokweya te mwa nde nabimelaki na ntongo na banini fande nga wana na yo ozonga oh my god ya ya gola nga no guerre ebandi